Oui, bien aimé, na pesi mbote si kozolandanga partout dans le monde, 4 konyo sur mokili bo bozolandanga na pesi bino mbote eza bongo ya bino évangéliste et les chants de Pierre. Na pesi mbote ka si kozolandanga ndaninga na sola mke parce que toyebi na temps toza eza ta moko yo ba église ezokota te toyebi yango tokyo lo église te mais tobinga ba anga parce que pas tokotaka tobombalaka ndimo na mbula. Église à la canal mutema ya mutu nzambe apambulo malgré ba réalité tozo passé mais yo mwana nzambe ndenge zo bondela na ndako tika nzambe apambula yo lelo la ngaki dans solomke tembe on zo parler yango lelo eza ne crée rien ki mwana nzambe moko isika zo landanga abanga te na ba événement nyos oyo azomona na sena moy oyo eza na biloko mibale Nzambe pe sata. So za côté Nzambe ata bitumbe yelio okobanga te parce que Nzambe nda bundela kayo. Bible zolo baki soyez tranquille, moi je combattrai pour vous. Nazo ngana la kisamtumoko grandeur Nzambe. Ki na nyoso zomona na sina moyi oyo ebangisa te. Parce que Bible za polele. Bible baki na tamoko tokomona ba événement. De ba événement yango tozomona lelo. Bible bla biso na tamoko nzala lilobe kozala nzala bile kozala makambo nyonso kozala passe et ozala ngonga moko donc bilembo ya tango suka yango tozomona Bible baki polele ke boko luka batei boko mona bango te po nzala bile kozala pe na kati ya mboka biso bana nzambe to banga lisusu te ke so tomoni événement moko zo passé to bangela ngo non mwana nzambe abangaka te parce que Bible akisi makambo nyonso polele o ezaka extrait ya fin du monde mais fin du monde na ne ko quitter tozane extrait o sataza azoninga déjà alakisa batoke tango akoya ekozana ba réalité mingi oyo bato bakokutana nango tomo lelo mutu nyonso aleli agangi coronavirus ezoboma koma tokotina bandako non Bible ezoloba polila ta moko po somba biloko akolia ifalo zala caché ya 666 po teka biloko ifalo zala na caché ya 666 o babengi signe de la bête il faut zala lango okosomba te soko zala caché te okolia te soki po zala caché te wana zala mukande apocalypse na tawana bao bakonzimela Christ parce que tawana ekozala eza na tawo yoke poko tabokonzalo ekozala ba effort non personnel yango ezalaka bien tant mutu za na vie onzimela Christ lokola sauveur nazo ngala la kisamtu moko grandeur nzambe nakolakisa grandeur ya coronavirus te nakolakisa grandeur ya ba problème te nakolakisa grandeur nzambe malgré coronavirus ezotambola na pesa courage kobanga te mwana nzambe abangaka te devant ba problème ozolanda ngai na partout dans le monde oza en Afrique oza en Asie oza en Europe oza en Amérique oza na continent moko songolo pakala na pesa courage kobanga te Bible lobi l'ange de l'Éternel capo tout autour de ceux qui les craignent et il les arrache au danger nzambe azalaka tout autour na mais ozobanga pourquoi Bible angelo bipolele soki mutu moko anzimeli nzambe libota wembe komi sauver à travers yo mutu solandanga ata libota leza musika na mabondeli na yo libota le kozala sauver tika na sire yo Bible lobi na Isaïe 43 verset 1er natangi na kombo na Yesu Kristo Israël ekolo ya Jacob siko oyo yawe oyo asalaki yo pe abongisaki yo alobi boye kobanga te pamba te na longoli yo na boumbu na bengi okomi ekolo na ngai tango koleka ba mai na kozala na yo tango kokatisa ba ebale okozinda te tango koleka na kati ya moto okozika te moto ekozwa yo ata muke te parole du Seigneur wala langage ya nzambe Israël alelo ezanga na yo ata coronavirus etamboli na monde entier yo mwana nzambe ekozwa yo te oyebi mutu oyo ezala mutu musu na vie azalaka na kisi ya nyoka na kati na ye soki amoni nyoka azoleka kobanga ete akolanda nyoka nde akokima nalingi naloba nini na temps oyo
Yo mutosa na nzambe kati na yo, coronavirus ekoluka yo te, kolanda yo te, coronavirus ekokima yo. Ekolanda ba oyo bazaki préparé po nango. Yo zamona na nzambe, tala mutu na vie a se contrôlaka. Soki omoni ke na kati na yo, ozotambola mabe, réparer na nzambe. Soki omoni la kati na oza tout droit na nzambe, malade outi na sata, ezaka na makoki ya koboma ba na nzambe te. Kanisa, tango sata lataki Herode, po aboma Yesu. Yesu, Bible lobi ke bakima kine na Egypte, nzambe abombaki ye. Ba inosa balekaki, memema Moïse. Tango sata lataki Pharaon aboma bana nyonso, tala Moïse mama na ye, azui ekolo kotisi Moïse na kati. Dolanga kota na kati ya liloba, coronavirus ekosala eloko te. Kota na kati ya liloba, yo za na anti-corona na kati na yo. Yo mtozolandanga, ata soki ekuti yo deja so zui, na te yo na moment oyo, fungola mutema, tikela Yesu espace na kati na yo. Lobela Jésus Christ na ndimi yo comme sauveur. Nzambe aza mutu te. Nzambe aza mutu te amonanaka te me amonaka. Nzambe amonanaka te me amonaka. Azomona nyonso oyo ezoleka na kati ya mokili. Ta oyo eza ta mutu a raisonné. Oyo eza nini ezopase? Est-ce que eza kanda ya Nzambe? Est-ce que eza sata? Soki eza kanda ya Nzambe, se repentir, senga Nzambe bolimbisi. Soki eza sata, bondela Nzambe a épargnon na ba force ya ténèbres. De la monde ya ténèbres eza na ba puissance moko ya mkie. Mais Nzambe aza kati na biso, aza na puissance. Mais olekelanga na fanzi lelo, nazolanda bato msusu, bazoloba ke tala Nzambe aza mutu osana na ete. Na kamwi mutu moko azoloba lobi non pour le moment eza na ba message moko ezobima, basuki moko ezobima na kati ya ba Bible, soki omeli otie yango bien aimé. Oye on eza nini? Wali ya bonzambe te, suki te ko protéger yo. Mutu so croire la Bible donc ndenge so lekaleka mikolo ke suki soki na kati ya Bible ezobimira bato bien aimé. Ata donc naibite na comparer na nini na nani? Ata elema yo zande babenga kango nani oyo ba nani oyo ba machombe mutu munene makolo mukie binzima nzima munzima ndenge nini oyo webite ke diable peut se dékizaka asa ko se dékiser comme l'âge de lumière diable se dékizaka oyo ka musolo bio notozwaki message na fanda ki balobela ngai ke soki na non ce n'est pas ça. Kisuki ekyobi kisona nini? Oyo Bible oyo mutu ya mokili ndia keli yango, mutu ya mokili ndia sali yango na machine. Esprit ya kokipe ko se déguiser. Kusoka mutu alobi yo basuki ezo malakati ya ba Bible, boti ya na mai, non, bien aimé ko sala yango te, ozonga ko se détruire pour rien. Suki wana sike bimi yo yebi yango. Eloko ko protéger biso eza suki wana te. Eloko ko protéger mwana Nzambe ezali molimo santo. Esprit akoki ko se déguiser pe akomi suki. Soki meshe ne bozobenga soki suki akoti pe na Bible. Mais yo pe na sentiment ozola tala monde ya ténèbres za gouvernement complet. Na lobeli oboye yo mtozolanda ngai ko croire na basuki wana te ya ba Bible. Atoza na Bible moni suki ebimi lokuta bwaka yango pamela suki wana pe tumba yango na kombo na Yesu. Eza ba démon na baza ko se déguiser. Okoningo pesa ba pasteur no charge pour rien. Suki yana kule bimeli oyebite ozu suki wana kaka ozu yango otie soki wapi omeli mai après na sima ba demo ba tonjo na nzoto olandi pasteur ke uniombe. Mais yo moko nde porter malheur à vie na yo. Est-ce que suki ebikisaka mutu? Eloko ebikisaka mutu c'est le nom de Jésus Christ. Eza suki na kati ya meshe te, eza suki na kati ya Bible te. Attention mwana na Nzambe. Attention mwana na Nzambe, na te yo kombo moko
nzima Yesu lokola kolo mokonzi po mobikisi atoyoki prophétie ya ndenge nini ko croire nango te parce que na temps oyo tokoyoka ba message ndenge ebele mais yo mwana na Nzambe na assuré que ko croire na prophétie ya mabete tikala na kati ya liloba oyo batia na église ta yo kanga yango ta eza te ya kolanda bilanda te biyoka te zwa kimi esiko zali mutu akosa yo te mutu intimide yo te prophétie moko te atolali omoni ndoto diable pe apesaka mutu ndoto mais olekelanga bato akomi importé ke suki ezobimela na Bible suki pe bato de ça c'est quoi mon frère ma sœur monzima ndenge nini obinzima nzima est-ce que suki penza na kati ya ebimeli wapi yo moko mituna na question te ebimeli wapi Nzambe ati ko protéger la ndenge mususu abandoki suki ezobima na Bible di nalobeli oke fungola mutema na yo tikela Nzambe espace ko croire na basuki wana ya Bible wana te ko croire na kombo moko te na taza kombo ya Jésus Christ kotia pe ba protection moko te et protéger et lorsque ko protéger ça Jésus Christ muso binga na kota magie na sala boy pona za na protection non et lorsque koki ko protéger mutu eza kombo ya Yesu Kristo toza kolanda ba critère ya ba konza mboka ndenge balobi ke kosukola maboko donc to empêcher kozala trouble eza bien mais o eleki nyonso ekoki kozanya na kombo ya Jésus poko ki kozala pe na protection moko ya molimo soit to batie soki kombo ya Yesu za na kati na te coronavirus eza nde esprit ekokota yo na sire yo boy bimisa somo kati na yo nzimela Christ alobi na kati ya moto na kozala na yo na kati ya mai na kozala na yo alobi ayebi nombre ya suki ya mutu na yo okokufa te yo mwana bilaka Bible angelobi polele le fils de la promesse ne meurt jamais ozolandanga partout dans le monde zwa kimia bana na Nzambe moral na bino za la kimia lokola ba église ezokota te mutu abimelo na kwente kopeso prophétie moko songolo pakalaki yo eloko moko na mona kiboye Nzambe la kise non nzima na lilobo te yama tika biyoka tika bitala tika bibanga nzimbela Kriste ko croire na basuki ezobima na Bible te na kombo Nzambe ya bombo na lobelo ko croire na basuki wana te ya kati ya Bible eza ba mauvaise esprit za ko se déguiser comme ba mèche comme basuki ko croire na basuki wana te ya kati ya Bible na lobelo croire na liloba ya Nzambe yo mutozola ndanga na beti sete na phrase wana ko croire na eloko moko te comme protection. La Bible nous dit si vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Suki na Bible te ndebi kisaka mais liloba oyo yo te ama yango ne kobikisa yo. Oh, na bimili boye na kati ya Bible démon se déguiser comme suki ekokota na ba Bible la bino na bandako. Attention mwana Nzambi. Attention. Attention na beti sete na phrase oyo na beti sete tika basuki ya Bible wana soki bimelio simba Bible na yo zwa suki wana pamelango okomona eveneme koleka na mesh wana soki mesh yo moko ndo yebi yango esikozola nanga. Merci nalingi na bonde la pona yo mtoza na pose ya ba prière to ko accompagner na ba prière na pese yo numéro nanga plus 243 84 43 80 154 nazongeli à Vodacom plus 243 81 014 55 82. Merci nabonde la pona yo kangami susco zali. Père de gloire tout puissant, le consolateur des âmes abattues, le lion de la tribu de Juda. Yoza solo Nzambe alikolope ya mabele. Na yebi Nzambe msute na koikola kisabana na yo. Na lakisi bana na yo maite.
ndalakisi bango kisi te, mafuta te, singa te, mais nalakisi bango liloba na yo. Tika liloba oyo ebikisa bato nyonso basabeli maladi wana. Tika liloba oyo épargner bana lo partout dans le monde, na ba continent ndenge na ndenge, bazala sauver, protection oyo protéger kabana Israël et protéger ba peuple na yo. Nguya nyonso ya molili o sata bwaki na mokili na arrêter yango au nom de Jésus-Christ. Na pamboli kombo na yo, tika kimia na yo pe sengo na yo, e fanda na mboka oyo pe na mokili mobimba, na kombo na Yesu Kristu. Amen. Ciao.